Bandeko na nga basi, est ce que boyebi ke bafingaka mobali te? Na education oyo baparent na biso bapesa biso, ata mobali yango asali mabe ya ndenge nini, kofinga ye te. Silika na yo, loba na yo, me kobimisa mo ya mafinga na monoko na yo te. Et puis faut koinvite koswanisaka mwasi na yo be mobali na yo na place ya publique, eza bien te. Mpo botala monde ndenge ekomi, bazofilme bato, bazorekode bato, ape bapartage yango. Non, bayaya, eyesisa bavaleur ya bato, ezodimine bato. Likambo kokamwa, namoni ndeko na nga moko ya mwasi azoswanisa mobali na gare ya train, na train station, azofinga mobali na babêtises, et puis akangi mobali na nzoto, babunda na public. Ndeko na nga mwasi, te, bongo te. Bafingaka mobali te, baswanisaka, babundisaka mpe mobali na public te, na miso bakamarade ne te. Esopaka te, boye te. Bayaya, bobatela mabala na bino, kidiba te, bobatela mabala na bino. Mobala moke, mobala mokolo azalaka te. Mobali motoka, faut esalaka nde bien.